Bonjour, bonjour à la famille. Bonjour. Les gens maman Sylvie Mode TV officiel. Après c'est bien bambote mingi surtout na abonné na nga vraiment. Bino nyonso bambote na ba balinganga te bambote bo partager ka ba vidéo. Bo s'abonner ça la ma un plus et ça la ma bien makasi. Donc nazawana bino mo boyebi ni commission na yaka pona makambo etali association na yako lobela bande ko ka ba vivre na itana biso oyo na yaka bongo ni commission na yeda makambo ko tonga neti lelo na ye na lisolo ko tonga toza na biso penza na minute belé te to ka botala video ti na suka botala bato o balinga ko tonga ba o balinga mideli simple kande na yebisaki bino toujours na bandoye la bino ba mideli simple o eza na facilité peut-être ya kotonga yo moko soko za ndako okopi ko zwa pièce na yo ko zwa pe liputa na yo o bricoler o salita moi biso to bana ko tonga na bana popi ta on a ki mwana moke vraiment na bando sala mimi bana popi kaka atabeka kuna kana na oza ba via hôpital o mona ka ba yelinga mwana popi mwana kana so tonga kaka na zo sala kaka mwana moke amba lwa makambo so mona bana bo mwana so banda ko sala mo ta on peut kokola mona pe elandi nango pe bon lelo na ye ko laksa bino robe robe masusa kaka o katozo lataka buki ka mwa boya kotika élastique eza facile na yeto kata et kata manamoka mingi ba explication ya maboko kaka nde naza boye comme ça to koki ko banda merci mingi bo s'abonner like ba vidéo so ko tali like s'abonner partager ça nanga bien chabata na Facebook na yo atanda nzambe mako kanisa o kanisela yo penza pièce na biso yango yo pièce nanga yango eza mobimba pièce nanga yango yo nazo fongola ngo eza pièce mobimba eza na mettre riba na biso nde ka tolata toujours na kingo liputa yango bon sikoyo modèle to sala masusa et qui parle nango vraiment mingi ko kata te bandeko o bayibo tonga déjà bango bayebi déjà nde na loyi bon déjà bango baza na idée mais nga toujours ka nde na lobaka na laksaka na bandeko na o bayibo tonga te ya soko yibo tonga soki na sali erreur okomeli nga ata na mwa commentaire et ça la bien pour ndeka bandakisaka kolamba toujours esilaka te nafongoli pièce nanga ndeka na sina ndakisa media kokata pièce mais nga nazokata te nazotonga robe nazwi boy ozolandanga yango oyo pièce nanga yango oyo nagumbi koto nsima malamu nagumbi na boy ok nasali boy yango age message amuke nga epa nanga eza problème te bino ka ne bato bolanda bien nga pa nanga message nanga yango kana kati ya lobaki na sala ba midele ba celeste na minene ba jupe midele ba fête ba robe ba fête wande senga ngana kita nanga na se naza na mwa tapi nanga na se wana na mitanda ka benza wana nazo yalu muna pe ya bilamba na ngai ya amuke moya mwa respiration talaka moya makasi mala nazotoka moyi penza makasi bandeko na nga bolimbisa donc c'est ça quoi nga nde naza boye nga nalataka ba robe nanga mulai nde nalataka tina se ndeka nalati boye po eza robe o nalati robe mona ikenda ba tina se ya nga nalataka 150 mulai na linga tina se mais ndeko na sala robe oyo aza mulai mingi te ye na okatela ye na 140 ok monde na gumbi ka bobo so la nde na gumbe liputa
Bon, nazumulaye. Na 145. On a gumba. Ah ouais. Quand tu en as pour tout ça la rapport élastique, ok? Bon, on a mesuré 145. C'est quoi? Nazo kata première partie ou bien à devant dos pour modèle on ezaka nango na devant te ezaka pe na dos te yo moka muto bando yeba ndeni okumbela. OK. Première partie yango. Pardon, on a créé. Na kati yango na 145 na gumbi lisière contre lisière. Bon, lisière na lisière na sangisi. Na kati na gumbi yango. Na kati 140. Pour partager vidéo. Et ça, n'a bien ma casse. Écoutez, nango et l'autre côté bandeko na la ça peut bandeko msous ça n'a bien. Moi ba vie wana e bandeko aider un jour so bo sala bon. La chena mpembe na ouais. Ça la moi petite. Comme ça, on a bon ça sur deuxième partie. Oh, ça n'a aucun temps. Donc normal so na zana nga moko mona na ko repasser minga na kipana na so mi ko repasser te kaka so ki na zo repasser se na cha ba kola ba doubli na balola mais na okata ba bonne pesa na mona na sika e vanda na so bino ba besoin anda ko pona ko vandisa makambo maleme repasser kaka o repasser na o sala pa na propre zo repasser na nga ata isalami na mavwanga nga moko na ebindeni na ko bongisa mais bino lokwa bozo ye kolango. Il faut repasser milliers 4 et vendre pizza côté nous sur coquille. Là c'est ça moi moqué mais ça va. 145. Il est au kata qui partit à l'Ibosso. Alors, oui. Vous en avez passé, si vous avez la vidéo, tu n'as pas pour comprendre. Ok. Yango. Oh, na oyo, yango. Do na devant. Do na devant, to tcha on a pembe. Si ko de so kata manche maboko hein. Manche peka ya masusa. Pana sala modelo banda kala meloko e umisinga
ba élastique bando mona na te tellement ba masque esala ma ebele ba élastique pe mona na te yango nde esali mwa reta po bandeko basenga ngango pe ya banda kala olimbisi olika ko élastique na gubika toujours nazo continuer ka lisère contre lisère mêler yango oyo lisère contre lisère to kata manche bon tellement modèle yango et quand on a doublé c'est simple nde na kata manche na gumbi na ka boye manche fait quand on a pente monene et ça la moi poids na gumba mo bien na faire na gumbi en bon pour ekota na kati donc na sali bo mone na gumbi ti donc net yo za na ndako ko gumba no ta 10 cm ata 8 na gumbi 7 kala 7 6 bon manche wana tant élastique ko zwa penza tant azo bende vandi pati a comme so balinga bantu bilamba kanzu on et mon anaka ok donc pour banda awa argent na banda awa odocha 30 mettre riban wekia lunge mo na robe na mikweti kia yo vulu mona ilama na lata kaneza ande kaninga o saka dans na ngolo amoni 30 ans pe de na che 32 pona ogumba nani ponte auto cha elastique na set ogumba ponte ka ndeza ponte ogumbi mais kota likolo a to ogumba ponte pona ocha elastique donc na kati yango na 33 na ogumba na 6 pe kapa pona elastique donc na sala on a 33 vous mesurez 33 ok sur koto mesurez sur 33 pour être en matin donc vous mesurez sur 33 en tout cas pour la laxabino de na chez moi téléphone et ça va bien elle est au moment de signe voilà donc banda arti boy 33 na chaque lisière contre lisière donc yango do nazo kata na po donc so na kati vous comprendre oser bolo ba pe midali boko mataka ke to lingi boy to ça la biso boy so bo ça na biro pe ba commenter te bolo ba na mano ça na asute bo commencer la pe bo pisa nga pe idée hein et ça la bien ma casse moni loboko moko oto gumba déjà a pona ponte koto suto gumba ndenge moko boye kaka pona ocha élastique donc modèle ngo zaka kata na ona kataki pona zora mesure o pona mesure sute ya bon oyo etika na mapepo eliputa modimbe oyo etika na oyo etikali bon manche yango
repasser pour il la bien. Botala bien, bolanda bien. Bon. On va le faire. On va passer un peu là la bien. Bouton boulangé na otoka. Je vais passer un peu vendre bien pour la salle. Nani le nazo gumba do bi to zana ndako ngana gumba ngana mutu bi to bozana ndako bozui banda awa ti awa 6 cm pour gumba to ligne auto chela élastique c'est côté pente. Na se côté pente. Les bandes on dirait mboula nan échange. Respecté. Pardonnez, na zo barré na faire boline ici. Na bombi 6 cm na se. Na dressé na so cadre lamba aya mo fo ko lexa kama ba centimètre et dans ma casse tu peux pas panti mo binya yango bon azo gumba susu na gumbi na 5 cm côté ya manche. Bomoni pardon aka sana zanga moko ermo na bosa na ke na ofini bomoni awa manche na gumbi kotoyo donc gumba na o gumba susu mwa mukende to sala ponte ya liputa po kota pona propre o gumba susu mwa muke wana mona usana ata na badotonga feni ma example mbango sikoyo nazo kata na ngapi mwa muke po masusa pe ko leka pe mwa ibele le boko no so sali mwa boite na dimine manda yango donc ndenge na chaki na mulai bona dimine ka muke na longoli koto tango to chaki lisière contre lisière dans na longoli benete banda awati awa na chika 5 ay na kati na longoli yango liboke eleka munene te yango bon ndenge na osala boye moni ndenge na osala boye na kosangisa ngo boye koto na ko mesurer susu 5 cm kota likolo et ko la même mesure ndenge na gumba ki awa yango pe to gumba koto po tanto ko che élastique elekana. Donc nazo guma banda a 5 cm ozena moke to cha pose pona bon tozongi na chaki mwa pose bien boyebi ka pona batan
yango yo nabongisi machine nanga na tie singa manche yango nde tokataki yango nagumbaki mpe koto mpona tia singa yango nazwi boye. Ok, première partie nani dona devant esangana kaka nazwi première partie faut talaka nsima malamu nazwi nsima malamu nanga ezotalanga boye nsima malamu nazwi susu oyo nakaboli yango natie moko mopanzi nazwi moko yango oyo natalisi yango na nsima malamu fo babalana donc kotutana ya nsima malamu na nsima malamu yango tobadisi mibale donc nazosangisa. Ok, mais nakoma ntina suka te nakotika ata ba 10 cm po oyo nakogumba nanga nakotika ata ba 5 cm na se moni koto na sangisaki nsima malamu nani yango natongi awa natongi plan awa naye kotika 6 cm oyo togumbaki oyo nakotia ponte awa ni natiki oyo 6 cm nalobaki mpo nakotia ponte mpo liboko esala mapoi ekota boye sikoyo espace oyo natiki yango nde etikala neti awa manche mpo natika moke mpo na fitire yamwa mopepe nakokangisi moke kaka 6 cm lisusu na bandi première partie na sangisi kote kuna nazwi susu natiki koto nazwi susu liboko moko na ye nango koto nsima malamu kaka na nsima malamu kobosana te bobosana te nga mpe miso yango ekumaki mobange kamata mona liaka mboti kumeso oyo nakoma mpe amona mpe erreur ko nsima malamu na nsima sangisi yango nsima malamu sava na resi po couleur nango eza mwa makasi tozala pension mpo nalakisa bino mwa etape ya liboso nazosangisa donc yango moni robe awa ekozala robe oyo maboko bozomona manche yango sikoyo tozwi elamba yango sikoyo etalinga sikoyo na nsima malamu na ngai yango natie na mesa nazwi parti na ngai oyo natie na se sikoyo nazosangisa fongoli yango après naye na liboko moko toujours nazosangisa koto ezotikala mwa 6 cm na 6 oyo tokogumba ça fait 12 oyo kotika libanda ça dépend ndenge otieli grandeur ya liboko na yo nga mpe natiaka nanga monene te ma monene natiaka nanga monene ok nazosangisa nakorapele bino susu mpo namoni video ezokende mpenza na mwa ya naye susu donc nazokataka mpo na minute en tout cas nasangisi nyonso yango bomoni donc tant kuta kotia bazigzag eza te mpo na olakisa bino okeka mbangombango ese eloko te omoni nasangisi elamba nanga yango oyo bamanche nasangisi donc nyonso koza ekangami ekombi aloko elamba ya polosa bozo comprendre kada nyonso nasangisi bon eza pasi te sikoyo tokei bolandanga bien bomonaki kote togumbaki 6 cm mpona kotia pente ya élastique
toye nde na biso nga na kogumba na maboko na koluka te na repasser bino na ndako calmement mpo nga nazolakisa bino kaka mbangu. Ok, omoni yango nde nagombi na ye nabandi kotonga sikoyo 6 cm wana tout autour ti kuna na suka nabandi kotonga mwa pose susu. Ok, nasala mbangu. Ok, toujours tozali kaka mpona otya mwa pose mpona batanka nde naoyeba oyo nasi na sisi deja nde dase bino ya 6 cm oyo likolo na okoti elastique yango osi na sisi na beti de ligne nasi bomona oyo na oyo mpona otya elastique de oyo na oyo sikoyo na sisi na ye sikoyo kota se ya liboko kota se ya manche nasi bomona moi noza ande na atoka yango sa liboko yango sikoyo na otya pante na sisi kota likolo yango na lakisi biko likoboko ndeni asangisaki elamba nyonso tomonani pe te koto na sisi sikoyo na otya pante nde na lakisa bino 6 cm apo totya pante so na sisi na lakisa bino natya susu na pose. Allo na sisi pante ya kotase ya liboko. Ok, yango koto elastique koto pante sikoyo nasangisi liboko yango boye nakosangisa sikoyo elamba so balingaka koloba ezala na fante mesere na oyo e alingi na ye fante te yango naosangisa naosangisa na se a nazosala a naosangisa ngambo moko nde na kotya pose susu po tosala mwa mbango po video ekelisa mosika naosangisa mopanzi. Ok, nasangisi deja koto liboko yango oyo sa liteka yango oyo siko toye na kote omako etikali sensation photo. Ok, ok, na sisi kosangisa po nazokata po na temps moni le deux côté na sangisi sikoyo presque elamba nyonso terminé. Moni yango kote na tiaki bapante yango wana nakotia l'élastique au manche. Ok, nasi nasangisi robe yango yango nasangisi sikoyo eloko netikali naobeta sikoyo pante oyo base ya makolo tokotia yango na 3 cm eza mwa épaisseur oyo esalaka mwa nini te mwa 3 cm. Ok, nasala pante ya 3 cm bien nagumba yango boye na 1 cm donc ma mesure po esala mpe mwa poids ya nasala pante. Ok,
tosilisi awa esili nango ponti yango na se na silisi kotia na se esili me bozalaka wana bozela bosisi nanu te yango sikoyo tokomi na etape élastique nanga yango yo élastique nanga yango yo sikoyo kotobola place ya kotia élastique kotobola ngo ndeni zwi epingle nanga oyo nyonso boyebi yango yango oyo sikoyo na kokotisa élastique nanga wapi na opona moni place oyo place nakanisaki maboko bomona nzela place nakanisaki yango sikoyo nazo tobola mwa moke mpona kosala élastique kotobola te me nakolandaka na banzela wana natongolaki po ntango na osisa mpe nakokamata bezita wana eza de nzela naotya élastique de kote kote asena kota likolo mpo ovandisa mwa élastique yango mpe nazosala batour mpona kote mike mike kaka ekoki nango zwi élastique nango yango oyo zwi épingle épingle yango oyo nakoti élastique mpona kotia élastique okoti boye pa okamata linga tonga na tonga ale okangi bando okotisa okay, mokota tshana mapoto na isusu toujours tozokoba tonotia bapose boyebi kaka nasali premier tour élastique omoni yango elamba ebandi kobwetoka donc ebandi kofinana au premier tour ya élastique nazokende susu deuxième tour bamosusu batya bango kaka moko abendi mpenza bien na position na ye nasiko naotya mwa mibale mpo mpe esalaka mwa esthétique mpe ya bafrance nazokotisa susu deuxième tour nakotisi ezozwa temps ndande naotyanga moko boye ezozwanga ata ba 10 minutes 15 minutes ok natie na pause eza kaka wana nazozongisa baepingle nanga mpo yango nde ebenga po epingle bana barespecta yango makasi mpo soki ezangi mpenza moya kosomba ya kotia élastique eza te sangisango kozongisa ngo yango na liboso mpa na sisi kotia élastique ça bon esili na bien tobalola passer oui de bomoni yango oyo kolata yango
esali mwa ngebungebu ke ezalanga mona ke mekela binongo ya nameka esi bamekaka kaka omoni bino moko vite fait ya ma mode bomoni yango yango modele oyo mponga mo mpe naza nango nase bomona yango ya ngubanguba naza nango so olatika ozosala mwa boye amoso masosi ekanga mo esali place moko te fo kobendabenda yo moko kakeki tala kaka kota nsima mpe kuna sali todiminaki mwa liboko bomoni modele koyeba kotomba toyedaka ta bapersone vivant avec handicap na mwa kotonga oyo na bandeko na nga bafamille na nga napesi bino bambote ebele bambote ebele toza na bino ensemble tala kaka na ma mode nga naza na mwa monene pas ndeko wana aza mwa ye mpe aza ne monene me nga nde naza mwa makasi koleka ye na kolakise place moko ya kobenda mwa baelastique arevi akangi mazita ndeka ezala na maske soki maske ezokita kangi kaka awa mwa lizita ta croise esalaka bien omoni yango babaye toyesa la prochaine botia bacommentaire bopesa mwa bamidele na video oyo botia bacommentaire eloko nini olingi totonga peut-être mwa modèle moko boye etungisaka mais ya makasi te po ya makasi mais eza mwa mpasi mpo na explication bamidele moko eza peut-être eloko moko edérangeaka koyoka mpasi te koyoka mpe soni te komelanga na commentaire na korépondre yo botala banimero nanga mpe eza kuna so okoti na site nanga chaîne bokomona nimero nanga bokota nimero omona whatsapp nanga mpe eza wana baoyo bakobenganga babengi nga mama Sylvie tolingi boye nazaka wana nde bino bosala mpo nanga nga mpe na pardon nga mpe nasala mpo na bino merci mingi nasepeli bomoni modele nanga so ezalaki moto akotelema mamoni baningi bien ya bino bokolakisa yango merci bye bye. Tchuss.